Beta mpo oza motema mabe. Passeport kota passeport mpo tika na kimia. Bonsoir yaya. Bonsoir ese. Bonsoir, omoni Manike. Oh. Manike ya motema mabe. Oui. Manike eza bitumba ya bana ngiringiri na Bandal. Bana Bandal babetaki bana ngiringiri babetaki papa moko ya 75 ans. Bana Bandal eh, soit disant on dirait. Babai bana sikoyo ya ngiringiri babi mwana Bandal akokota ngiringiri te, mwana ngiringiri mpe akokota Bandal te. Manike sikoyo eh, oui, Manike sikoyo nganda diamba na ye place tobenga place ya batokoto no place ya banini na bango bamelaka ezala na veni nzombo soki na nini na bondo pardon na bondo na ngiringiri na nganda na bango ya kitokoto. Oh. Sikoyo Manike na mobali na ye bakendaki komela diamba kuna. Est-ce bake komela diamba? Premier jour akendaki nanu ye moko ameli asimbisi sac aza na mbongo te atiki sac ba ba menace azongi abi oyo bayibeli biloko ezali na saki ni oyo bayibeli biloko ndeni bamenasaki asikoyo babima bato batoko bana banda bana ngenge bayebi Manike ti yo mwana banda ndeni okokota. Ah, nde bamenasaki babeti ye na mobali ni buzoba na ye. Sikoyo aya opakola Fally kitokoto na ye kipoto aye biloko nyonso awuti na poto azoki esimbisaka yango na nganda diamba na nganda na bango bapoussière tuna lisolo so na bato na Bandal bien na nini na bondo na ngiringiri lisolo wana eza bongo. Ye sikoyo buzoba ne asali aya opakola yango buzoba pa epa Fally. Non, je dis Manike a déclaré sac na ye so ebungaki bongo non? Non, saki ebungaki te, asimbisaki saki omoni na banini na bango wana eza diamba bakendaka na niongo nango te. Asimbisi saki abendi poussière asikoyo abendi poussière asimbisi saki lobi nango sikoyo ere aye na mobali na ye azwa sikoyo na sens ke non arécupérer saki na ye apesa mbongo bamela lisusu babiloko na bango. Ah, bon, azwi appel. Ah. Nde alobi bayibeli ye te sikoyo epesa ye désordre et puis babeti ye na bato ya nini kuna bana soki ya baba ya baekiri ekoma ya bakuluna babeti bamenase ye na mobali na ye. Ebo sikoyo aya opakola yango buzoba kitokoto na ye opakola yango nde Fally Fally nde mbwa na ye. Alobi lisolo ozobeta eza vraiment bongo ngai naza témoin eza rando ngiringi na Bandal e bomoni. Bon, bana nono bana Bandal babetaki bana papa moko ya 75 ans sikoyo eza aza papa ngiringiri bana ngiringiri batomboki babi moto ya Bandal akokota ngiringiri te ngiringiri mpo kokota Bandal te na bango bango na bango bayebani. Alors nani Manike aza mwana Bandal ayaka sikoyo nganda jamba na bango eza na veni bondo na ngiringiri mutu nyonso ayebi nini wana babengaka yango place yango babenga place ya batokoto quoi babiloko na bango ya poussière. Ayaki avant soki jour nini yango ayaki asimbisi saki azali na mbongo te aye obenda poussière asimbisi saki na ye babisaki yango eza ya vert Bonsoir. asimbisa. Oui. Oui, lisolo azobeta eza mwa ya solo. Comprendre po naza mo témoin ya makambo wana. Manike ya komela drogue na ye na bondo entre Sayo na Birmanie. Bayaka mina mobali na ye. Lisolo oyo obeta esalamaki avant-hier na coin ya bondo. Lokola bana ngiringi na bana Bandal baza na rando. Bazobundaka. Bana Bandal mpona kota ngiringi na Sayo eza mwa pasi po distance eleki molai. Baza so koattaquer ba papa oyo ya ngiringi baza tout juste na 24. Basokisi papa moko atekaka tumbaku. Nde bana ngiringi biso bango kanda babi oh nde nini biso bakuluna bongo soso na ba innocent. Donc esali boye biso mpe tokona tokokanga mpe ba innocent na biso tobeta mpe bango. Mwana Manike kutu ye Prince Babia babeta ye kaka na bande bana ngiringi babotola ye mpe telefone. Ye Manike akomela diamba drogue nde na bondo. Ntango aye bamoni ye nde bazwi baattaquer babotoli ye telefone. Mobali na ye anga défendre babeti na mobali na ye. Donc esalami avant-hier. Eza makambo ya Fally te mamu nini te. Donc eza vraiment ke na kwa bondo kutu na osenga ata image mpo moninga moko afilmaki so nazwi wana kotindela bino. Merci. Eza te ke oyo abeti ese baimage eza zela baimage bato bafilmaki eza apota kufa li buzoba nete. Opesa Bato baimage bafilmaki. Bosali bien. Donc lisolo obeta eza ma vérité. Donc yeso omela drogue asimbisaka biloko tanso asimbisi saki asimbisi eloko moko. Asimbisaki saki ya vert asimbisaki saki ya vert. C'était avant-hier. Asimbisaki asimbisaki saki ya vert. Oui. Noko bana Donc pardon pardon tina ba image ata ba page ata ata ndeko moko awa aza warrior aza kuna na Congo numéro na nga téléphone eza na chaîne YouTube na nga botina so ba image ata pa na nga ata pa ndeko mosusu botinda mpenza pardon s'il vous plaît parce que tokotinda bozoba obanga te mama makasi. po Biso to alingaki biso akoki toza na Fally pamba. Congo Ntango awa, toza azoloba na ke Congo awa, ntango mambo azoloba wana ke oti akimi na ndako ya esalamaki na bato. nini eza ya solo apota Fally buzoba te ye so asali likambo nde Pardon aza na mama. bavi na ye Alobi eh ayopotaka ntango Fally alobi oui ke epai na ye alobi yo esalami na bandal alobi ke mpo alobi banda epai bangirengi po ifa aloba epai na ngiringi émission yaka te alobi makambo eyebana te ezalaki na na ngiringi émission na na ye bondo alobi ke na eza na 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 bandal nganda na bango ya na émission diamba na ye ya ba alobi ke ya o poussière o akimi na ndako ya bato na ndako akimaki po bapanzi biloko balakisa ndako wana so baporte plainte baki na ndako wana alakisa ndako wana ndako wana ezala te na bandal so baporte plainte de type oyo batindaki wana oyo ya bapolisier ya mbata aloba komandani babengaki masasi oyo ebetaki komanda moko ta obima bakokanga kutu ye mpona masolo lokuta obeta wana po soki Fally aporte na plainte alasa abenga komanda oyo ya jeep kozwa ye jeep ata moko te ebima oyo ndako Fally kutu apanzaki apote emonana kutu te plainte te po apesi apote na nani po bato ba image eza makambo nani bayebi oyo ke alobi non ke ngiringiri ye na alobi bondel ke o eza eloko eza nini asala guerre Fally ya biloko nini asala Fally po aloba azonza visa to nini ya mpona yango olobela wata yango basali ye bongo ya lokuta donc ye babeti ye makambo ya rando ngengi na bandal mpe apart ça aza wani monoko mabe ye basali ye bongo comprendre asimbisaki saki ya ayebi vert ezalaka bongo ye Oui, koshinga ye asimbisa koshinga saki ya na vert nsu bien bien oh kutu ye kutu moto ko mosusu bato boyo baza na aza mobali image na kutu ye na ya mobali na ye bango nde bayaka komela wana baza lupango wana babi eyebana bato kutu nyonso tu batinda na bondo wana place wana bato nyonso bayebi manike ayaka na soki yoka asimbisaka bilo bilo nyonso auti nango poto babilamba banini asimbisaka yango kaka na drogue moto oui auti poto esansa na aisance to aisance te c'est pas notre problème omayaki babuzo nasalaka wana alingwa na ofali na babétise na ye parce que ça ne c'est pas biso lelo ozoganga mpe hein bongo vie na eza deja ya kobeba.